baswe kamutombe ya songa kiyomunza Muna ya bandwa sikoti zampasi yetu wa mono mugolo Kangwa ya kangwa kono kwa jamu kono kwa bile Mudia mudia toma kukwa misa bandia tisa umalu ye kambuku kwa bile Samuna ko ekuma basadi la duvule Buya bangula ludi kya isu kya tumwe Kibaswe kamutombe ya songa kiongunza Muna ya bandwa sikoti zambasi yetu bamono mubolo Sabanja tisa mumalu ye kambulu kwa bisengwa Tuna mkamba na teye mbu Muzula kwa seye mwana ye tata mwanda velela Seye luluza mfumoto Yesu Kristo Volu yanga nala mono ngienda Pasivo ya lulombi lansadisi Ya andi sikasikila yeno Mvu ya kwele mvu Impeve ya longo ilemba ninja tambula Kadika ize yuko Fikambi kambi kwa nifikunda ya andi kintuati Betu tubankwa ntambu Ekuma kadi Tata muanda velela tumweni mumeto meso Tunzei Tuzei mpengumbwani Ya andi itata simoni kimbangu kiangani Ntino yenge, ntino mintino, fumo azimfumo, nzambi azinzambi. E lumbu kia ndike mbuto kulu, ilumbu kia ndipeke mbalu kulu, le 12 oktobre. Wena yetu kintuati, nuvuva mulu tuti didi la yitomba, yandi ukutuvana lo, yandi intino mbandu zazo, yandi kwandi udiati sangazo. Wena yetu mumbandu iyanya Dina tulombele kwa sedi yetu wanzambi yetu Tata mwana vile la utu tela mana Betu bantu kufana kia mbote Fagi Kato kubika moko Tuavana tata nzambi kia mbote Mkumbwa se ye mwane tata mwanda velela Mkumbwa se Ye mwana Ye tata mwanda velela
tunaendele kutofuanda. Sedeto wanzambi tutata mwanda velela. Beto bana baku tukulombele wabaka fulu watu sigidigisa. Ntsamo zamfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu yeuntwa dia mwanda velela bika wakalaka yetu tukawa kwa yelemvu se mwane mwanda velela amen na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo tolanda ki matei na biso mama pasteur mutatei biso abandela kina banzemba ba Yuda akena mibeko mikanda na ya suka toyoki tobomba tosalela pona mukolowana tobika ya solo tatanzambe alingi biso mingi ta unionso atika kabiso te yangwa na foto za kama kasi na mabondeli yimo kumutalobaka yangoke akoningisa mokili tina nini na oyu ya sali ya na solo na oyu wana sali ya na solo te tango ikuki vous allez bien préparer na batata na biso tango bazala ki bomoi papa ki solo kele papa dia lungana papa dia ngenda kutima batika ki biso te pona nini bango bayeba ki oyo ezali koya na liboso ki kozala pasi mingi na bomwana na biso na kokola na biso bazala ki kobombe la biso te surtout papa mfuma mbanza kola biso to bota mina mboka tokoli na mboka aza kolobe na biso na masese mvengele utakuiza munza wadia yewa mama nzambe mvengele ilingolo bake krize za koya na mukili ekuza makasi na kolia na makambo ya tata nzambe bazaki kobombela biso makambo ana te biso tuza kotuna yango pe kozala ndenge nini biloko ebele ebele oyo tolonaka banyama zamba bazali bambisi ya mai ezali biloko ebele ebele krise yango oyo kozala ndenge pe meme ya mabondeli c'est vrai soki tolobi ya mabondeli satana alexaki kopesa bisengo ya mokili tango kote kobondela ezali te tango kote koluka nzambe ezali te makambo na ye kaka
Nakolia toujours sentir en haut. Za bat bazola lanzala. Za bat ba kondi kondi. Biloko ezali wapi? Kuzela ngo wapi? Okulukani amazamba ezali. Bisha mai ezali. Ezali te. Mitambo tokotja zuzwa ke eloko morote. To sentir. Onyo sokolo Yesu alobaki to monia. Ya lobi mokili kuninga na bitumba ikozala kuwela na ikozala batu bakobela batu bakukufa mokili kuninga na mai makotonda ba yekoli batuni bien na tangu na biso ye moko kolo esorbite 4e generation. Les 4e génération, yangoyo. Tosala nini, to bondela. Tosala misala, oyo bazo tinda biso. Yemo konzambe a kosilisa. Pe alobi bien. Nandambo a likolo e koningana. Tokumina nesika wana te. Tuzana nanzela. Biso la biso ko tuko yoka nezalite. Tuzo senga mingi surtout na bana oyo tuzali ko bota bazara de mike. Tola kisaba nzela ya tata sima. To ya lingomba. Ya kosambela. Mona nini kolo Yesu. Pona nini azaki kolinga mingi bana mike. Tine zalaki. Mwana muke azali kokola me masumu ezali te mwana muke kolo Yesu alinga kibangwe mukolo sitosali bameba mingi bana bo mwana na yona tangu yo okoli tosali oyo tosali oyo Nzambe asepelaka nango te. Tina nde yangu wana. Tu banda kubate la bana wana. Baye bali kamba tata Nzambe. A. Ata pona bango. Tobika. Chika uzo keno sambela. Memaka mwana sambela. Kolo Yesu abotami. Simeon alobi ki nokomona mwana wana nde nakukufa. Malgré ki mokolo na ye. Kolo Yesu ba mimi ndakwa Nzambe. Ba bimisi na ndakwa Nzambe. Mimi moko Nzambe. Sikoyo ba baptize ye. E pa nani na Yohan, Jean-Baptiste. Ye moko akeyi. Tawane zaki na mai. Jean-Baptiste alobi ngaite na kuiko baptize. Au moins yo osala likamwe pananga. Ye réponse na ye mukuse kokisa mokano. Kokisa mokano. Oyo nyonso tosalaka na mangomba to na lingomba. Kolo Yesu pe alekela banzela wana. Aja 12 ans, bake okuta ye wapi na ndako ya Nzambe. Ye nkuta zote ya ba mikolo. Tonga likamba tata Nzambe. Yangone komisa batu munene. Nzela likolo ikuza kufungwa mapona yu. Salela ki Nzambe na mokia. Tango tuza bomoyi. Tuzokola. Bambula na biso pezo dimine. Tango zokola. Suzokola nali kambote. Ibi Nzambete. Ezala kapasi. Nani ako yamba yo. Uboyi nkolo Yesu. Boyi tata smoki mbao. Nani ako yamba yo. Passion kolo Yesu a monaki.
paswana kanisa na nyo moko kolo Yesu asala kinini eloko moko te Barabas mobomi mosalima be balobi tika Barabas cha kolo Yesu na ikulusu asali nini pona nini na Barabas bat baleka kimingi kolo Yesu bato moke ya landika ka oy balobi tika Barabas boman kolo Yesu ndia shui kolo Yesu ya sokoli maboko pesi de janzela esika wana baloba kete makila na ye bota angelango na mito na biso oyo mpasite na bana na biso na bakoko na biso na oba koya sima oyo mpasite kolo Yesu petango ba mama ba lelaki na ekuluzu ba mimsaki ekuluzu makila ezali kotanga baleli bolela ngai te bomilela bino moko ngai nzete ya mobesu basali nga boye ebongo bino banzete ya kokauka ekozala ndenge nini moli mokili eningani biso banzete ya kokauka tozokolela mpasi mpasi bato tozobomana tozosala boye kolo Yesu si amonaki nyonso ye nzete ya mobesu basali ye bongo ebiso nzete ya kokauka ekozala ndenge nini sikoyo mokili mobimba tokomi na mpasi mabondeli mibeko tina ezali ya mibeko kasi bato baza koloba mingi ah mibeko eleki mingi bozolongola bato bozosala boye papa kisolokele auti bomwa aye na matadi sika liwa ezalaki akuti bato bazolela bozolela mpona nini oh tokufeli boye na ngai eya ngai nakokufa le 17 mars me ane alobaki te toyokomona ngo na 92 akufi mpe le 17 mars wana azali nzambe ayebaki programe ndenge ekozala lingomba ya tata mormon atiki biso bana bazwi esika balongeli mibeko nyonso mpasi papa mfumalongo papa liangena aza kokenda Braza kuna azalaki na kati ya masuwa na bamindele Congo Braza tango bayokaki ke papa aza koya bamibongisi bake na beach koyamba papa bapapa tango komi wana bakiti nanu te batala miziki ezobeta ha bajene bamipesi soki ndenge ndenge ya bien me bamaremarke ezangaka te bamindele balobi papa makambo na nyonso eza bien kasi bajene oyo bakobomela yo lingomba mpona nini mibeko ezali te motu nyonso asala ndenge ya nini motu nyonso asala ndenge nini yango komeli biso lelo mibeko ezotala bato bazoki koexplike jamais kasi bible alobi soki osalaka malamu continue kosala malamu na yo soki osalaka mabe continue mpe na mabe na yo oyo ekomi na biso nde yango wana baloba baloba te basala basala te tolanda mibeko non
kasi eibani pe yatsimba yatsimba yanzuzi yanzuzi kosto kosangisate moto na moto asali likamo na ye etali osali malama osali mabe pourvu que batei bazali kote pasteur bazali kolaksa makamonyo sezo kende tokumi na suka. Bona nini tokomi na suka. Nzambe aningi shumokili. Alinga kata likamona ye. Mkulu ya kukata likamu. Suki na butue, suki na moye. Position wana okukuta na yangu, yangu kaka. Benzambe akotala elongite, akotala ne motema. Tala pe bilambate akotala ne tema. Tawana to continue de susu suki o biki na likambwana. Na wewe bakufa. Na biso toza bomoyi. To kozala ensemble mukolo wana. Banani bako continue. Banani bako continue te. Yango papa mfuma longo atika kiko yem sanzem avant atika biso natan bazaraki awana 5 mois un appel dirigeant donc il me peut faire la marquasse papa atika la biso na likambo ah bazate hein Jésus qui yembana. Mutu na mutu abongisa. Mutu na mutu na position na yama. Oya mabe tokomi na suka. Quatrième génération yango. Oya lakaki paya a Adam et Eve. Ke na ko récupérer bien na quatrième génération. Na kolo yisto lobi makila na yebotange la wana mituna biso. Pase ya kate yango. Nzeta mo besu ake. Biso. Tala makamu denge usalama na mukiri. Yeah.
Ah!
Merci Jésus-Christ. Nous avons un peu de temps. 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 Nous avons un Fongoli nase, fongoli na likolo. Kolo Yesu atiki biso. Petu la tikala ki kumema musala. Yepe babomiye. Ya rubi, boko bomangaye. Motu ya mukonji nangaye talaki likolo. Makolo na ye nase. Ngaye ao boko bomangaye. Mouton n'a pas été là, ma colonie colo. Beaucoup qui sont le col à mon congé n'a pas été. Et ça l'a m'équipé bon. Et bon, au fond, on a bâti la qui. Et ça l'a wapi. Zambé et Moka Rubi, n'a pas été là, pèse à Kimia. Foutou Lukaye. N'a pas été moussouté, n'a pas été là. Tout préparer bana mike, le bon de la bana mike, et que n'a pas noki. Ba veuve. Ma bonne la bango, et que n'a pas noki. Pour ne pas tika la, zassou na moutou te rosanae. Fanda ki na yelou selemi. Kasi na biso ezaka kanda na koswana maloba mabe molimo wa Nzambe ekolata biso ndenge nini omukenza mba pesi biso tosalela yango na kombo tata mwana pe tata molimo sante amen bika tokubika moko twatonda lusiku musu tutambudi kwa tata mwanda velela mukumbwa se mwana tata mwanda velela mukumbwa se Ye mwana. Ye tata mwanda velela.